sok omoni motutu oy aza na diskur ata vie baati mpe vie baati jour mo alobi lisolo abikeno alingi kende bales bakolo bagele bazali ma b bagele wana bazosalabaosala nde mwana mai mabe parceke bazolongola yea ba élema pembeni ya bien temasolo ya mboka emisio na bino bolingaka mingi emisio na bino ezalaka wana mponakopesa bino baaualité nyonso ya mboa na biso mboka na biso ezali kokende ndenge nini depuis mwana mboka félix antoine tisekedi tilombo azwi bokonzi na ye kino lelo ebele balobi na nga balbi mama frida tolingaka yo mpo lobaka makambo mboka ebele tolingaka yo paseke ozala toujours sur terrein mozotala mopanzi koto te mikolo denikambayi ozoleka na tele mingi toyeba te bango bazala so baoleka boye baozela mwa poste mobo quelke part yango tikanasala visibilité nde na yango nalobaike na kotika likambo o boye te eza ka misala bino kotindaka ngai naki oluka papa deniscambai oyo azali sénatere tobeta nde mwa masolo toyeba mikolo bavisibilité ebele azozela mwa poste oubien azosala ne ka visibilité namesana osala bavizibilité parcke tomonaki mikoló elekaki abando osala visibilité te mai mikolo atomboki na visibilité président deni kambai bonjour

na lokola sénataire kua abandako sikoyo kobanda kolelalaneti chomar o tambola na mikanda te naza kuna te en plus denis cambay aza mpaka cen ancien député national c'est le ministre dsport le plus compétent na mboka na biso kende otonana kotabakisenso partout bbana kisasa bakoyebisa yo denis kambay nasengaka bajournaliste teke aza ya kosala émission bango moo nde babengaga

la juie napesa na, na bandeko nanga bakobosana yango te oucomprenez jai donnée la pa na ye na installe installation ya kimia place bato batangisaka makila deuxième lisolo o moma u bandeko nanga na case satene na kananga bazalki kozela bakende no somba mwi thomson na mike epas tante nanga monalix bakómaki kolia

Et c'est donc Denis Kambaï a dit que je suis en Donc la vie était devenue facile, même si je suis Banganda. Mais grâce à la personne qui Oui, Denis Kambaï a dit de province. Juste cette année-là, je suis élu en décembre 2019, je suis en 2017, je musala en janvier 2018, je suis en janvier 2019

oyo apolaki na élection contre bandeko mosusu don naya na nga comme sénatareapperd yo olingi manda nange sila avol yokasiko la na répondre bien denicambai conformement ya constitution ya mboka na biso bakinwa bakongoleis boyoka soki nazaka na pperd ezaka mpo na constitution moto elingi yango

Denis Gambai est sénateur, peut perdre à respecter sa autorité morale. Té, autrement le président parti politique. Donc, nous allons reconnaissant à Joseph Kabila, ou à Nomanga comme ministre des Sports, ou à Nomanga contre volontaire, ban du Gbeleu, le l'ingana de la angaté, comme le gouverneur d'abord, a désigné Parce que t'es pas candidat à la salle centrale. Bah tu vas comprendre la vérité La synthèse est simple.

azelakanga tous les jour mpo nasolola na bango chaque samedi bango ba utu balingaata lelolelo tous les joroyebi avantae naabeaabd maolo don bazozela nga nakananga bazozelanga na mateté bazozelanga nanalemba bazo bazozelaana na campus bon, donmazaamam don, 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 bazzananangaonazas parraport a bademande makasi mai nazotrouve ki par rapport ya kananga lokola vide eza makasi ya motu oy aza na bolingo ya kovanda na bato la vérité se okozaa oza na mbongo ma oliaka na bato te okozozasoki ndenge ninioza egoiste batooy baleki ga na bambongo baza ebele na bakananga kuna bo baleki nga na bafonctio baza ebele mai baza na motema oyo nga nazalango te moi ji le cr do <coughs>

Donc, il faut vous amener ma matinée... Conseiller, conseiller financer tout. Maman. Ba maman, ba conseiller conseiller financer tout, vous avez mis un rabbit. Conseiller financer tout. Attendez, il n'y a pas d'abonnement. Au moment oui. là, conseiller financier moi... Bien, bien. Mais là, ce qui a bien été que moi, je suis un peu à Denis Cambay. Il n'y a qu'à travailler. C'est la place où je suis.

so moonzimboaalobi denibio yebi makamo oynakotala moonzi wai aa anawa akosalaaaatoomoonasi masolo a kisasa masolo amboka nde nazoloba ya des hose nga nalobaadelo so nafongoli boutiqe ya mapa na basardine so bosali ngainventre unsemine après bota po mutu otwwakoleka lobikena nazaa na nzala nakopesayo motema donc nga ifo nasalaka papamoo yakoserviraocomprendree yazaaka papa bonere mtemaepanabiso oui. e olobaka bo, moleibani donv wakufa wakufa oui. er moo okutezaa so nabimi boyo ba, bajournaliste bakotemoignye baybacollègue no bazaa awa partout oo nga nalekaka omona tombiata conseil de ministrey Il y a des ministres de finances ministre de l'économie, des affaires étrangères. au y a des gens qui ont des caméras et qui sont en train de dire ce qu'ils ont dit. Vous comprenez Donc, c'est communion si je n'étais pas Je suis tout simplement un humain. Ce qu'ils ont président c'est que le malgré Fatiha Zubo Kondzinaï, malgré son mariage entre Kachina et FCC, c'est comme si c'était une union sacrée. Il y a des gens qui ont dit que union sacrée.

ea mwa mobuluaai otala temp merci beaucup ouais, <coughs> ouais. ouais. merci na batechnicien ya koloba keno inyonso akilo eza vision ya mokonzi ya mboka ndenge azali wana keno biso tu toyeba keno ya un seul commandant abord to akompagnye na vision na ye po peuple ase retrouve ya mibale nalobi boye dendikambae na jamai trai persone

aaluka poste te tokomi na suka masolo na biso napesi merci mingi na rv azaki sima camera merci mingi na jean marie gilen abosani yo te ozalaka mamama frida obosana yanga na, na obosana yo ndeni yo motu osala yanga mponazala te balandi ya misolo a mboka tokutayi nisusu asuivre masolo ya mboka epesami bongo na biso ndeko frida mojula bolanda masolo ya mboa masolo ya mboka